que bolingo bozo yemba nzembo est-ce que bozo tianga en pratique bozo tianga en pratique parce que biso total arabino biso toza ba fan na bino tozo tala biso donc tolanda nini tolini o bozo pesa biso donc yango siko bande ko langa bokota oza dembanda non TV to partager émission oza malam bokota donc si je na biso zali pour ani ba congolais ba musicien congolais bolingo ezati donc bolingaka naza danser mais bolingo ezati muta okufela boye neti Koffi Olomide mama mi Zambia azala no place ozali donc tout monde ba côté wenge ba monani te côté ya JB ba monani te donc maison mère ba monani te karma papa a monani te donc nazota mbonga muta media de tout monde ba ngoti quand même ba génération lelo conseil ka to kopé sabino bola na makamba ba vie na binoti de génération en génération bola na makambo ya ba vie na binoti donc la Bible peut comment ezate que so muta salo mabe fozo msa mabe do bazong saka mabe na mabeti do yanzo mona ke ba musique ebele ba nini ba ekolo belé comme dominer pena ba musique na biso yo a Congo chotale ba Nigeria ba yebana kati ba Nigeria ba yebana kati na ndula mais lelo chotali ba on pena donc abeti plan na ligne quelques minutes maman ebeti ba view uzoma chotali ba Ghana bazobima ti yo ya komona sikuba inde sikuba no frapper sikuba musique à Congo parce que bino na bino bolingo zalaka te donc bolinga boza na bolingo wana pour musique le liboso mais bino sikuba ko motsa ba rankiri tso muta ko likambu bo mona te en tout cas ngaza fana kufiti na fana kufiti boyebi nga mutu azoloba boyebi oya yebi ali mwalo ba kombiza te oya yebi nga bokama ngote mais esali pena passe makasi esali passe makasi parce que Koffi wana za mukolo na bino Koffi pena za mukolo na bino donc ezate so mukolo asali mabe ngope baleki bokozonga pe sima pe bozongi pe masima botala esikilika mwiko ene muwe ya zana ennemi ti po makambo tozomona ngozo continuer mabe zo sala mabe tutala papa Wemba vie na biso akenda vie kes akenda papa Wemba mona na tena matanga barankili tuyo kozonga susu kes papa Wemba yokufa Koffi akenda te barankili tuyo komona susu mama na biso ayokotika biso mama mi ba wenge monani te en tout cas biso en tout cas na sipimo bien pena so tali pe bien biso toza bato moko tozotala pena mais makambo mpe ndenge ezokende pena ezokende mabe makasi eza komba Congo mutu ezokende mabe bakoloba nini ote ya musicien congolais Koffi star moko monene na yebi una bino boyebi una zoloba Koffi aza star a monene en tout cas Fally Ipupa tokos Fally Ipupa pena kitoko de tous à ba jeri wana ka te 12 ba 12 ngo pe ko sila mkoloni ni ba 12 ngo te ba 12 ka 12 ba 12 ngo tina bakama ebembe bozo mona na te bozo saka ba 12 ngo ndeni bozo imbela biso ba nzembo ya bolingo bozo na bino nzembo ya kolingana mais mino na bino bozo lingana te mais pona nini boye pona nini boye bozo mona donc eloko ngana ko lobla kande ya ngoyo en tout cas na regretter na ngo makasi comportement ba misi congolais bazo lakisa bon entre bango na bango bolingo ezati eza kitoko te eza pena kitoko te bolinga na pena ozomo bolinga na eza malamu poso bozo lingana te sikoyo woni ba kombata pe mo boye pe bazana mikili awa sutali bango bien bakoza pena ba raison na bango bakoza na raison po bino na bino ba musicien bozo lingana te siko bolinga bo beta ba ndule awa na mikili ndenge nini boko beta ndule ndenge nini donc bandule pena boko beta ndenge nini po biso to siko toza ba fan na bino tozo tala bino entre bino na bino bozo lingana te hôtel à côté wenge bolingo ezati côté maison mère bolingo ezati via kweli masolo donc via kufeli donc bomona niti
bamosu botina ba eni bosola na banenge ya suki bakeba c'est pas bon bolinga bolingana bolingo ne osala malamu nzambe alobi mutu asali mabe kozongisa mabe te mais bino si mutu asali mabe yo mpe kozongisa mabe eza kitoko te bolinga bozala na amour wana amour ezala malamu donc eza malamu mpena te to en tout cas nga mpena mpo na nga naza mutu moko boyebi naza mpena fa na kofi te en tout cas bosikize nga mpena naza fa na kofi te naye kolobela bamise Congo tout en général bamisusu mpe baleki nga na mikolo bamosusu mpe baleki bango nga mpe na lar baleki nga mpe na makambo mais place biso nyonso likambo nyonso to ezwaka moto nyonso to likambo oyo mpena oyo te nzambe asala biso ate oza millionnaire ate oza ndenge nini biso nyonso tu tokende kaka place wana tokokende na se tala bamaladi oyo tozokutana batemps oyo tozokutana na batemps oyo tokomi sikoyo eza batemps moko futunga tozala na bolingo mais batemps oyo toza nango eza batemps moko kozala bolingo so barankile ezali eza batemps moko kosoigne na moninga na yo so oza na rankile na masa no fo soigner donc relation so na rankile na vie na fo linga o soigner relation na vie na yo mais sikoyo temps moko donc biso bato tozo changer te pona nini why we not changing people why we not changing Congolese people we're talking about Congolese people why we not changing we need to change a life merci de na bino bozo kota nzamba zala na bino bo partager émission oyo donc na yeko loblaka makambo ka po en tout cas ba mise congolais pe to ba comportement na bino pe na ngezo kini pe zo kini malamu te eza kitoko te ba fali pupa nzamba zala na yo ba faire gola botika bolinga bokota botika ba bloko wana o 12 botika basele o ozomona donc bolinga botika ba bokota ba idéologie ba viete pour oza génération mususu folinga bo développer ma solo pour so bozo bakete vie azalaki azabo nga pe na kende faux héritier c'est la même chose bino boza na génération sika bolinga bo sala makambo wa bien bolinga bo sala makambo bien koleka ba vie na bino ki wenga ngope donc ba 12 ans ngope dire comme na 12 ans comme na ba comme 24 tu comme combien comme 100 on a dit kitoko te donc botika ba comportement na bien te bolingo na bino nde bolinga bolinga na bino mo bozoyi ma banzembo ngo bozoyi ma banzembo to linga na to salisa na to za lekolo moko yawe mais bozo sala ngote de la forêt wana vena yo de la forêt wana za vena yo to mona ki frère Patrice ya ki me de la forêt oyibitanga wenge tant ba guerre ezalaka na wenge mais toujours vous avez un piano toujours voilà pire massa na pire petit na ozoeba tant piano touchaka donc groupe wa piano touchaka mamami bozoeba ndingo kendaka otiaka sentir okendaka pena oboma moto mamami okenda pena de la forêt oboma pena moto de la forêt po yo yibi o yazoloba oyebi yo mo oyebi o yazoloba the original yo oyebi the original oyebi du naza mutu na yo mais le bana yo moko place wana na yebi ke bana maison mère boya kufinga te s'il te plaît mais liwa ezelo komoko fuku ozala rapena na baninga oya kufeli de la forêt yoza vie wana za vie na yo wana za vie na yo donc il fallait pena de totali na ligne pito moniti siko za biso tozo yokama tant ponga pena donc so comme na parler ba petit ba yebi ki pena ki na pena mtankoya ba petit ba koli koto ba botami koto ba yebi na mtankoyi siko tu biso tout le monde na pena te tout le monde na rati neti ba vie na bino neti ba vie Kofi olomida pire vie na yo monani te
siko biso ba fan siko so ba problème bande konanga biso ba fan en tout cas faut que biso ba fan toujours ba problème siko est-ce que ba mission wana bo aider biso ceux qui biso ba fan toujours pe un problème pour biso so to be comme pende sondaka déjà biso comme na biso comme na ngapene sondaka déjà côté mo boyebi na maison mère ozomo mais ça place mo ki pe place mo bazo takeyo amende ni mutu na bino mona niti explication ni to pesa explication ni to pesa de tout monité donc et ça les qui to côté et ça les qui to tata moké mais baleki botika le bozana sima baleki botika le bozana sima bolinga bolanda par exemple ba vie na binoté conseil kana yeko pesa bino yango po libanga zo kana mo mutuni surtout donc conseil na yeko pesa bino pena ba petit o bino botika na sima botika ba rando bozana nango do ceux qui mukola sali mabe ko zomsa mabete linga donc o sala le malamu kaka nzamba ko pambola yo mais ceux qui mukola sali mabe zomsa mabe do to ko baye ko yoka ba musique na bino po yango zo mona ke musique na bino pena e komi e ko zo kende down is going down, your music is going down, very very down because you don't have no any love bozana bolingo te de bolingo wana nde yango sikoyo bato basenga tikati osala pe boto sa mais bino bolingo pena ezati kozomona bolinga bozana bolingo bolingo penza yango nzambe atikala biso na mokili o mais bino ba musique congolais sikoyo boza pe bokoma ba millionnaire bino tout bokona balar na bino bokona balar mais sikoyo eloko esinga bino pena boyoka na pena bolingo wana bokoma ka bato moko atingana ko diete ngana ko diete parce qu'il y a salaki boy na ko sala boy te parce que salaki boy eza bien te eza bien te eza malamu te donc eza bien te bolingo eza bino boyemba ba bolingo siko boyemba on bozo sala en pratique to wanda ke bato ba ko baye bino siko mona siko na yoka na musique ya ba Jamaïcain na tiepe na vati na zoka musique na ba Jamaïcain bina kepe na sabone na chine ba Jamaïcain biso tali biso ngane na bunaza na sabona ba chine na bino surtout ezala oza ezala musique ya Jibe ezala ya Kofi ezala Wera ezala ya Retier o Fali o Kingani ba misine surtout ngana sabona na ba chaîne na bino siko bino bozo la biso bolingo te siko biso ba fante ozanga ndenge to ozanga ndenge bino na bino bozo lingana te bozo lingana te pena fubuningana ka tango bozo lingana eza malamu nzamba ko tsabino loboko lingolo ba teke so ke place mutakweli kambu okomone longo eza pona ndengo na te eza pona ndengo na te mais bino sikoyo bokomi batu moko donc tozo comprendre bino te e mususu buketsa lobaka pe mona buketsa liboma te buketsa liboma te ozomona buketsa liboma te lobaka pe maka mnenge la solo po soki bino bolingo zate po bino nde bokotsa bolingo siko bolingo ngo siko bozo do tsa on pe en pratique ti to eza mawa tro do bolingalaka ozomona ba musicien wa ba jeune à lelo bolinga bo changer stratégie bozo ba stratégie ba vie na bino te bozo ba stratégie ba vie na bino en tout cas musique na bino ba fabrication bino surtout wana ba musique na bino osala e bono kenika ipa e moko te bono tourner ka rompo oboni fallait so azo développer fallait za la mentalité mo bo ya changer stratégie bozo na fallait ninga zate tala fallait sco en tout cas na spila trop fallait à la niveau na e ozomo sikuba na maison mère pe faut sala pe ndengwana kingana kweli problème bolandi fali pas kofi pas sala pe fali mabe mais alaksango boyete mais bana maison mère bolanda pe exemple pe ya fali ba faire gola ba héritier ba babindombe ozomo na otem ba 0 bolanda exemple ba fali isa malamu. Donc ibino ba musicien eloko bozo sala nde bolingo bozo la sabiso bolingo penati. Alors ceux qui bolingo zate donc mawatro. Ozoma. Bolingo wana nde yamtia episa kake batu baza malamu. Siko bino bokomika batu moko
beaucoup de batumoko donc qui to yi so ba nini ya ozoma de faire na partager l'émission bokota pour bino bolinga ande makamoko suiza mutuno makolo so balobela malamu bolinga ko share. You have to share the video, please. Can you share this video, please? Can you share that? I want you to share, please. Share the video. You have to share the video, please. Can you share this video, please? Can you share that? I want you to share, please. Share the video. Solo la masolo oyo. Parce que na ndenge makambo zokende na musique Congo ezokende malamu te. Parce que ezokende malamu te quoi. And let me share this video, man. Okay, and premier is hour. Bino bozo lingana te. Après ça, lobby. Si vous n'avez pas de problème, après ça, et comme yo boye. Oh, ayaki tenga pe lokwana ayaki tenga pe na oyaki. Sikoyo banzembo boyembela biso sikoyo. Eske boyemba na solo bibo kosa biso. Bokosa biso bien soki ndete nazo comprendre makambo te. Bokosa biso. So nazo share na video oyo. Vous partagez vidéo oyo za malamu parce que biso ba congolais bangolais tozala batu moko soki loka mabe omona tala ne boya nini boya lokola nini mais soki makama malamu azolobela makama malamu bolinga okota te bokota botala vidéo za malamu makama olobele za malamu partager ngo ba groupe za malamu parce que Sokotali ba Nigérien bazokene liboso par rapport à la musique à Congo. Sokotali ba Ghana yegutu ba yebana akutu na musique te. Soti musique ba Ghana ba oye donc zo betama. Sokotali musique omoni ya bangolais, ole bangolais. Misa ngola betaka matolo te. Omoni misa bangolais ba betaka matolo te. Attends, ba conflit na bango. Mais ceux qui ont eu problème, ba mona naka. Du kaye pina. Ozomona. Ba musicien ya poto awa ba mérite partout parlant. Si problème ezali, ba mona naka pe. Mona pe mita partager ko pesa pe flair. Ça la courage mo boy. Mais bino kaka kuna na Congo musique kaka donc kuna na Congo kaka na Congo bolingo wana ezate pona nini yango ngana yeba bolingo wana bandeko nanga ba musiciens congolais why musicians Congolese they don't love each other why that's I need to know bo pesa ngai yano bandeko nanga ba musiciens congolais pona nini bolingo ezalaka te kana milana mai pona lobite na lobipe moi mingi Pour ba mise congolais bolingo zalaka te ki motema mabe kaka ki motema mabe après bolinga na raté okondima moninga na ote ata moninga na za danser olingi ozonima epeka te pona nini bozala ba complexe ndenge la poani pona ba mise congolais bolingo zate et on se doit qu'il ba toujours qui na ba église comment na église gutu na ba église toki ba église boye okuta ba mise bango la bango pe bazolinga te c'est la même chose na ma mise ya mokili na mise mbolo baka mise congolais o ba yeba banzema mokili na ba mise o ba nzemba banzembo ya église bolinga na kate pona nini yango ngana yeba why Congolese musicians didn't love each other? Why? Now all about Anglais and Lingala. I have to mix everything. But oyo atabana na biso pe bakotala. Ezaka malamu.
ba mise congolais qui motem mabe oya posa ka benga yi numéro na ko benga poto sola ta mokisa malamu to me ka ba life on po makama on pe photo kota on poto zo mona on pe ndenge zo kenele photo lo barata moke iza malamu ba mise congolais bolingo zate pona nini omona moninga ko elikambu sa mususu afandi kota bazozela ah namuta kene liboso esi namuta kene liboso namuta kene liboso est-ce que piano muta kene oh nani obi waze kwa ote ah foza Felix namuta kene liboso est-ce que jibe oh wera batu bakomo tuna na da ale bokomika batu moko mono bozo benga na ba telefone ayaya est-ce que odie ayaya na moni moto ngana odie te moto yepa yaki tinga na odie te omona Eritia bengi akobenga nanyo akobenga fere gola neni est-ce que partage est-ce que ozala ah mo ana ndimite na odieta amona fera bengi nanyo abengi makuto okobenga o babindombe est-ce que oya ata na mona odieta babindombe obengi nanyo omona email abi neti na Paris to mona na Paris matanga ezaki na Paris kuna na Paris ba email ya pe ba mona na ite kaka na kota ba email ya ba mona nite ba email ya ba mona nite pona ni bozo continue ba rankine na bino ba email ya ba nanyo ba bata wengi ga to lo bana moni bango te na moni bata wengi te ndina mona ki faire suina no na fait c'est le zino binani pardon na moni nanyo nani kuto Santa Fe TV. Que du remind me, man. Est-ce que nana yaki oko benga? Est-ce que nana yaki nanyoyo? C'est le ça yaki na musique yango. Yaki na matanga kofi. Na ndimita yaki. Est-ce que nanyoyo alempela? Est-ce yaki? Nde na mona boyoka na rape bino ba musicien na mona makama boyoka na. Est-ce que boyoka na ke ko kende boyete bo sabote botika makamwana botika makamwana so bozo continuer kaka makambo oyo bozo sala soki muninga kweli kambo lokola muninga wa yaka te pa na bino bo kende pete eza malamu te biso nyonso tozaka papa bo moko ndenge butu bolingo atikela biso Congo oyakala Zaire oyakala na bolingo lelo ezali sikuza sondenge moko te kimotema mabe bokomi nango mingi na jalousie c'est pas bon comprendre dona yebike oya koloba finga na ya mais nazo ba vérité kaka onga na moni nazo mona so tali ba musicien partout na monde bazaka na bolingo mais bino omoni bino boza batemo bozo kosa biso po ele batebele bakabwana pona ma musique oyo batebele bakabwana pona ma musique oyo me bino moko ele mo bokuta na kuzu bozo sowa na bino Kofi azui problème bozo bengana me bomona niti me condoléances boti na suna ndenge ya ba WhatsApp suna ndenge ya okoma me bomona na live bomona niti siko jour mo mkoniko zala siko su bino bokweli pe problème pe Kofi pe aya ngala muta Kofi te na sipoma bina muta Kofi te boyeba nga muta boanga boyebi na yo kande musique na ye mais esali nde pasi na motema parce que oui toza bato bamakama ngo baraki na ndenge bozoke nango eza kitoko te boninga bozala malamu na bato boninga bozala pena malamu bolingo wana boyembila biso na nzembo tozomona ngo te de bokosaka biso libanga ezui ndeke chaku kosekate so balba libanga ezui chaku ndeke suki kosekate su ndeni kosekate libanga ezui so likambo koeli mutu kosekate ozaka na kuzu ozo talaka bolokola non kosekate do ere mo boy su totali bana poto mususu pe bayoka so ba musique na bino te bana raison na bangwa do bokosaka biso
ozomona bolinga boza motema moko vie beaucoup papa na motema zara na ngoya et puis papa na musicien de na musique Congo après na musicien congolais pena papa mazaki motema malamu vie beaucoup papa mazaki motema malamu papa mazaki motema malamu mais bino ba misali lelo o nyonso tout na tang na sangisi peda na longoli tout na sangisi nino tout boza mite mabe boza mite mabe eza kitoko te ndengwana so mitakweli problème bozomona na bino bofana na bino eza kitoko te lelo pe ana yeli ba musicien bozo vivre na nga hypocrisie bo bebisa ba musicien na bino te o bozo kota sima o babanika musique siko bolanda ba génération siko ba héritier ba faire gora ba faire les gora ba faire suna banani ba nani ba fabricas ba musicien ka wa génération sika mikolo bolanda ba exemple ba vie na bino te soki te your music you cannot go no anyway. If you do the same thing these old people they're doing, your music you cannot go no anyway. You have to have a love. Dinga funga boza na bolingo. Soki bolingo zati musique na bino pea okenongo pa yemokote. Omoni fali ninga zo kende. En tout cas nga fali kutugo na sima bien na mona ega mbala moko men ayebingati. Ayebingati. Nazo pesa bino ka tolia ba musicien congolais bozala na bolingo. Bolingo wana nde yango pesa musique bino makasi po ebima na world. Omoni fali ninga za wana. Omoni tikala kitsape na voix. Omoni fali ninga zo kendele. Et c'est Kofi Asale mabete. Kofi Asale pe mabea mais asani na bomba yango. Vous comprenez? Eza ba bino ba mikolo botikali boza mikolo bamuso ba Kofi akoza mukolo na bino. Mais bino boza pe ba leki. Boza na bolingo. Siki bolingo zate na ebisi bino. Musique na bino okende epai moko te. Donc musique na bino merci o bozo folinga. Musique na bino ekende epai moko te parce que boza na bolingo te. Bolingo zongo sa ba revanche. Ba revanche wana nde yango nde ezotsa bino faible. You getting weak. You getting very weak on Congolese music. You don't have no any love. Bolinga boza na bolingo. Donc na passer message au nazo ba anglais na lingala. Pour na beta moi libaku na lingala na kena ngona ninga anglais. Because anyone can watch me in Nigeria. People they can watch this one. Anyone can go to my page to watch this video. You can share. I'm talking about Congolese music. Nazo dolobela pona makambu musique ya Congo. Why the Congolese music they don't love each other? Pona ni ba musicien congolais bolingo ezati balinga nakate pona nini. That's what I'm talking about. Okay? Okay. Zana za call nani solo benga. Allô? Allô? Oui, Boni. Osa nini? Eboya ndeni. Siko zote montango mabe. Na usa live na page ya Facebook. Kuta na die bosa langu. I'm sorry mutu mwa benga siko. Na usa live na page ya Facebook. Kuta na die, bukuta na die. Sorry brothers, brother. Comprendre nga donc na suki boy na lobi na olo balika mo pona ba mise congolais. So na beti mabaku bolim sanga. Mais na yeko loblaka pona ba mise congolais pona nini bolinga na kati. Bolingo zalaka te pona nini entre bino na bino. Siko biso toza ba fan to na ba musique na bino. Est-ce que ceux qui peuvent fan no azu problème. Est-ce qu'on aider question na ngande yangwana. Ceux qui fan pena o izala fan à JB, izala fan à Wera, izala fan à Kofi, izala fan à Héritier, izala fan à Fabricas, izala fan suki ya nani ya Ferre, izala fan ya nani. Ce qui a eu problème. Pour pas faire de boyer bangote. Est-ce que vous aider?
Pour entre bino na bino bolinga na te bino ba musicien. Est-ce que bon aider femme ni wana? Bon aider. Bon aider. Thank you, Cherry. Bon aider na limite bon aider parce que bino na bino bolinga na te. Ce que fan est ko soit problème mutu bo biso boye ba biso te prêt aux ala. Na ko za problème pe na Congo be na quelque part bo na za problème o. Est-ce bon aider fan ni wana? Question wana ya ngwana tu na bino. Po bino na bino boye bani penza boye bani. Pona limite que jibela kofi bafanda esika moko te na ndimi yango te e musupi ba bo mela pe quelque chose pe tant bolingo zalaka na ndimi yango pe te ke wera na kofi bakuta na te pa place mo ba mela ta moi mai na ndimi yango te bukuta pe bo mela siko bolingo wana bozala na onsu te pona nini. That's my question. Ya ona tuni bino ce qui fani na yo azu problème pour entre bino na bino bozo lingana te. Ce qui fani na yo fani mo bo azu problème. Est-ce que bon aider if somebody you find he have a big problem, you come to the Congo, you think you're gonna help you find? Because you never had, you never love each other. You never love maybe Kofi Olomide, you don't love Steven Piana, you don't love Wellerson, you don't love Eriche, you don't love anyone. But I'm talking about you guys. If you find today, you got big problem. Okay, maybe you need the money, you need that, maybe he's ill, maybe he's very ill. Okay? You come to the Congo, like me. I can come to the Congo, I have a problem. You think you can support me? I don't think so. Eza mawa mingi. Because you don't. Thank you, brothers. Eza mawa mingi. Parce que bozo ninga na te bino na bino. Est-ce que bino tsuki omoni pe mutazo struggle pe na za pe na problème ma kasi zo tungisa ye ya mbongo ya nini. Poto biso boye biso te bo muso bo ka biso boye bo mona biso bonanu te. Bino na bino ba musicien boza na bolingo te. Muninga ko yi problème o mona na te. Mais ton nimi yango te tant bozalaka na liboso ba mususu mona pe bo JB pa yembela pe Kofi pa yembela pe JB wera pe ayem zomona ba block wana ozo mais tozomona bino bolingo bozola sa biso za bolingo ya malamu te e musu ba combattre ba réseau ba ke musique beta te ba réseau na ba mponga za combattre te bo ibinga bien. Pour entre bino na bino bolingo zate bozo yema biso mo bo sepenze mbope boyemi bolingo mais bino na bino bolingo zate you don't have no any love. Why this? Why pona ni bolingo ezate bino na bino bokoma pe na bala rebelle bokoma pe na bala pe na ke oke pe na mona pe oza la oza ndakwa bien wana kara bien bana pe ba otanga na poto mais siko eloko nini bino na bino bolinga na te antita tout tali bien na liboso mona bino pe mona pe Kofi akepa wera jiba akepa pa Kofi jibe pe mona pe Kofi akepa jibe o mona pe Kofi akepa concert a wera mais siko bino na bino siko bo leka nini yango biso to yeba siko eloko nazo pesa bino ka toli ba musicien o bozo bima lelo bolanda par exemple ba vie na bino te soki te musique na bino ekende epai moko te you music cannot go no anyway. Don't follow you other people. You have to do your own things. If you follow that people, your music cannot go no anywhere. I'm telling you guys. Because God show us love. But why Congolese people don't love each other? Why? Why? That's my question. Pour la ni ba mise Congolais bolinga na kate. Bozo mona kasoki pa mutu wana za na kisi. Boza ba complexe 3. Ce qu'on fallait nous avons la confiné on est que 6 ne sili yeah fallait nous avons la ninga kilani matanga papa na yene Kofi la est-ce que Kofi c'est ma bête est-ce que 6 Kofi 6 ça fallait sili ta bozo na Europe pe faut mutu na bine fonga ma pe you have to open your wide, you have to be wide, very wide ozomo tout le monde va star rebelle na Amérique. Muninga beti concert pi ye azpe azawana muninga kufuli pi ye pazawana bozo saka ba guerre na nga musique mina mutazu problème bi pe yo faut participer
mais bino boza bato moko so muninga azwi problème beaucoup mo benga na ya maka bozo ya maka kala wana maka kala bozo ya nanga bozo ke na génération en génération à génération siko tokosuka wapi Bibiana Pembele is watching you. Thank you. Tokosuka wapi? Po bino na bino bozo lingana te ba star bozo lingana te ba mise Congo bozo lingana te. So ke na Angola on a yebisa yo. On so ke na Angola o sala bo mona pela ke ba musicien wa Angolais baza na bolingwa. Ba musicien wa Angolais baza na bolingo. Mais biso ce nazo mona ka why is this ni Congo? So in Europe c'est la même chose. Ba Congolais ba européens ba lingana baza na bolingo. So que en Amérique c'est la même chose. Tala ba Nigérien ne bazo développer. Ba Nigérien ba yeba ki musique te. Bazo beta ka même beat bino bazo beta. The same beat you doing. Doing ba musique bazo beta on ka bazo balolika bana moko ba beta pa. Yo tango osala ta osali ba musique osali ba okoti ba studio bimisi ba monga ebele. Mais tango tala boye na inane et l'autre côté. Parce que bozo baby sa musique na bino bozo baby sa musique na bino moko. Donc love ezate. Ba complexé binogaka ki motema be binogaka ba petit peu bikolo pe bobimika be mikolo pe musique pe bozo beta pe bino na bino pe bolinga bozo linga na peti bozo la na ba exemple ba vie na bino bolinga bo changer stratégie muninga zu problème mo nani jibo kuti OK pas vie na yo wera OK pas vie na yo kofi pe muninga zu problème pe wera zu problème OK pe pas coupa wera pe au participer JB de bola na barankili te ya salanga bo na petit na sala ibo siko bino boyembela biso bolingo siko bolingo on boyembela biso siko bozo sala ngote siko esi to koyoko la bino na nimi to koyoko la bino na nimi ngote hello bonheur Adèle bonheur merci faut partager mission na robela toi fallait c'est congolais pas non gosta non te à mort hein. Esse estado Congo não gostam de falar, não sei, não tem amor, não sei o quê. Vou falar um português, nunca falei. Muito tempo eu não falo mais português, pá. Nós somos português, falo português na inglês, nós somos sanguíneos tudo. Eu sou angolano, sou também, epa, nasci aí no Congo, sou zairense também, tá vendo? Mas cresci pra cá, tá vendo? Tu a falar essas pessoas do Angola, do Congo, não sei, não tem amor, tá vendo? E tem muita complexão, não sei o quê, pá, tá vendo? Do now la bango quoi. Bolingo zalakate, you don't have no love. Why the Congolese people don't have love? Pour un bozo lingana te, to linga. Boni mo boye me so bani banzemo. To linga, to sanlisa na, bolinga, comprendre? Lo wanzi, why lo wanzi only one. Pour voir plus to ba voir paysa te pour oyemba. Mais bolingo zalakate pour la nini. Bo fandika boy mamoko bo pesa ba 12. Fandika boy o te 12. 12 on est comme 24. 24 comme siko comme comment ça? Bokenango wapi mama Kambu bokenango wapi donc ya bitoko te donc il faut linga boza bolingo wana nde mtu osala ke makambo kine malamu poso bozo continuer ninga bozo sala ka boye siko bozo sala mo boye ote keboye tika na tila siko na tila mino video mo boye na tila mino émission et na tila matanga ko ya kofi ningi fali akendaki est-ce que elongoli ki fali elongi ki fali te azaka fali pupa koti azo fula masusu makasi elongi ki fali te azo fula masusu makasi donc azo keneka liboso siko yo bino boza batimo kaka boloba kaka te na kodiete kofua na salanga boy wera na salanga boy na kodiete jibe wana salanga boy yango siko musique na bino zoke nonongo ezononga na ghetto ezoke ne pa ite so tali bien fali musique nezoke ne liboso. Parce qu'il y a complexité. I think maybe he used to travel a lot. You go to America, you meet a lot of stars like R. Kelly, this and that. That's when the boy is going forward anytime. He's playing music. He's going international music now. He's playing good international music now. But you guys, you stay in the Congo. Vous êtes très complexé. Hein? Also, na kena kupa mutu wana kubenda ngalupe. Est-ce que matanga batila mtu kisi? Matanga apeza kano invité te ote foyera na matanga. Muninga kweli problème bomona nite. Après na kuzo bakia wana za vie nanga. No za vie no ndenge ni. Vena ya koiba problème bomona nite. Eza kitoko te.
Yo, what's up, man? Is up? Hey, what's it? Hey, Bella, you are live here. Yeah, Uncle OJ doing some few live. I'm just talking to these people about Congolese people. They don't want to, the style, they don't want to go to they don't want to support his brother. I'm talking about Kofi Olomide and the Jibin Piana, all the musicians, Congolese musicians. Nazobe pour la musique congolaise, pour la nibaninga na raté. Donc, c'est triste. Les Congolais, bon, ils ont changé leur comportement. Les gens qui ont été. Pour biso to yoka banze mon abino. Si ko biso ba fan na bino siko, so qui sont toujours problème. Si yo bo aider biso. Pour bino na bino pena bo kuta na pena. Oh, ok la pena ndaka kofi beaucoup tani. Piano pe ko pas kofi beaucoup tani. To mona ba vidéo, to mona ba émission, to mona bino surtout beaucoup tani kutana. Mais na matanga bo mona nité. Bolinga ba 12 on kinti wapi kitoko te ba 12 on kinti wapi bolingo saka 12 ya kitoko te donc on appelle ça biso ba bouquet sur réseau bouquet tu tanga ya ko chaka bino oyo nini awa bomona ko soki nde so ene po bino bozo yoka na te bino na bino bozo yemela biso bolingo me boyoka na bino te siko tokola na musique to bana na biso musique ya ba Nigérien donc na bo changer en tout cas moi là il faut que musique na sali bolinga bo changer ba comportement na bino polizate ke so ki et pas muninga ko eli problème so ki pas muninga ngol bateke section aussi. So moninga sali mabe ko zomsa mabete eza na bible ko mama so linga moninga sali mabe zomsika malamu nzamba ko pambola o ezaka pona honneur ya Congo pour musique ekele liboso pour boza ba star minene na Congo ne bozana partout na monde ba yebi bino ba Nigeria partout na monde ba yebi bino mais so bazo mona bino bolingo ne entre bino na bino. En tout cas, on a limité que aucune place more why these people they don't love each other. Après internet pays. So les kamosami kana minute mukie, but bazomona. This is Kofi Olomide. This is Jibin Piana. This is Werason. This is Wazekwa. This is Kingandi. This is blah blah. This is Fabricase. This is Robin Mondibo. This is Ferregola. This is Fali Pupa. Le bowling a posé na bowling, ils ont malam. Donc il y a un ba moi là je suis na salibino ya ngoyo. Soki na lobby mabe bolimbisanga mais constant na sali en tout cas na sepe na ngote ba problème l'équipe na Kofi Olomide ndenge matanga l'équipe malamu nzamba en tout cas Kofi zala fort ngaza na fan na yote nazaka muta media na yeko lobla makambo oyo nazuka matamu kina lobla makambo oyo ba fan na Kofi bokolanda émission oyo so boko ninga boko partager aux malamu na l'oblika na makambo oyo pona ni ba musicien bazala ba hypocrisie ba musicien congolais siko biso ba fan to la narabino est-ce que ceux qui fan moi ko il problème est-ce que bon aider kamune ya on a l'obla mino yango ceux qui fan eza fan moi ko il problème pour bino na bino boye bani siko fan mo boye bité partout dans le monde soit il na Congo bi partout na aye pa na bino na Congo a quoi il problème boye bi maladie est-ce que bon aider question wana ta pesi noka question wana est-ce que soki fan lelo aye na Congo pour ba musicien na Congo bozana bolingo wana te fan mo aye na Congo pa na bino ako eli problème est-ce que bon aider pour fan na boyebi ye kututi bo mona epi nante apesa bino mbongo bo boka ye siko sui lobi bino na bino en temps bino na bino ba musicien ba congolais bozo lingana ti fan na bino mo boy aye kuna na Congo abi a eu problème maladie a eu problème ya place azola la mobulu est-ce que bon aider mais plutôt pesa bino ba mbongo pour ba boire biso pour ba publicité bo sala biso ya offerte faut pesa mbongo so na pesi mbongo tena limite ko boanga sko soki na ye na Congo na ye na problème pe ya mbongo peneza sauter pour bi na limite que ba Kofi ba wera bo mela pe la vere sika mote na nimi yango so bo mela pe ata moi mai sika mo bozo sika pe
so ba fani bozala pe fani na ngutu bomone nanu te ayesko na mboka na bino to ye pe na Congo na pe na Congo pe na boye mbona ye wona bo pia pe kotinga de Bruno qui original là ye est-ce que bo edenga pe na ndimita na yimi ngote donc meu irmãos tem que ficar cuidado. My brothers, you have to be careful. Because Congolese music, they don't have no good love. They don't love each other. That is very bad. They foutent tout font la misu. Donc, bareva so to linyangote, bolinga bos laksabiso bolingo. So muntu muninga zi problème. Exactly, faut misa mbongo. Man is nothing. Mbongo zana rien. Présence ndé ezaka nécessaire. Ata mutu wana salaki yo mabe. Kozongisa mabe te. Tant omona mutu na salaki mabe na limite mbala sima kozongela mosusu. Mutu ni surtout azana mabe naye. Eloko na ya olobaka ya yangwana. Samile Bonheur. Of course, congratulations. Yeah, good. Say to all you. Pesa mbote pa bana ba oni stubo za bien bo partager mission oyo mutuni so ko na page oyo partager mission oyo amoni ya sepeli na ngwa partager suna lobi mabe nzambe na toka bo limbisanga suna lobi oyo malamu botcha on peut mutuni stu ngapi na za parfait. Tokuta na mbala sima soki yeso ayete lelo na butu atamba la sima tokuta na. My God bless you. Thank you. Bye bye.